Toyeli Eliezer awa, bandeko, likambo toyeli ya Eliezer. Eliezer, Etienne Tshisekedi wa Mulumba, na buviva na ye, oyebi combien de peuple congolais abomisa? Eliezer, landa biso na bokebi. Kolabo monene, moto ya ANR. Yo omonaka kaka Ne Muanda Nsemi moto abomisaka bato. Muanda Nsemi abimaka te mpo aboma bato. Leta moyini nde ye nde motu azoya koboma peuple oyo ezokomanifeste, oyo ezokosala soulèvement populaire mpona libération ya mboka wana. Eliezer, na TV na yo wana oyo ya Tosuki Wapi, na TV na yo ezanga ntina oyo, soki Tosuki Wapi, soki tozalaka wapi, ozolakisela biso soda oyo ayaki aboma peuple congolais, babomi ye. Basoda wana, bango bato bazoboma peuple congolais. Mabe nini peuple congolais basali mpo baboma soda wana? Oyebi soda wana combien de peuple alingaki aboma? Chance, peuple congolais aza peuple moko alingaka baproblème te. E bazokumba basoda mosusu, bazokende kotika bango na bahôpital. Tomonaki baimage. Eliezer, ozolakisa ke Ne Muanda ne Nsemi ye nde abomisi bato. Oyebi Kanambe combien de peuple congolais oyo azobomisa? Oyebi Etienne Tshisekedi wa Mulumba, yo soki wapi ozalaka na ntango wana, combien de peuple congolais abomisa? Eliezer, tozopesa yo mise en garde. Yo yaka na poto ya mbala oyo, biso tokolia yo. Essa vez você, Eliezer, vem aqui na Europa. Você vem aqui na Europa, essa vez okozwa. Muanda ne Nsemi abomisi mutu te. Basoda wana babimaki mpo baya koboma baadeptes ba da Bundu dia Congo. Bakutanaki na oyo bakutanaki na yango, bankulu bakutanaki na bankulu yango, bakufi. Ozwi soda, olakisi na media. Mpo media esala nini? Mpo oyo ridiculize susu Muanda ne Nsemi. Muanda ne Nsemi ere akimi boloko, ake ebombama. Yo ozoloba oyebi Ne Muanda ne Nsemi bisika azalaki. O Muanda ne Nsemi abombami na Ngiringiri. Soki oza patriote, yo Muanda ne Nsemi aza patriote, mais yo Eliezer, faut obomba ye. Jamais okende koloba pa leta moyini ke Ne Muanda ne Nsemi abombami na Ngiringiri. Soki bake na Ngiringiri, bakuti ye te. Oyebi leta moyini ndenge abomaka peuple congolais, bakomassacre bajeunes tout. Eliezer, toyebi yo, oza moto ya ANR, oza informateur ya ANR, oza collaborateur ya ANR, oza collabo ya ANR, ozosala na gouvernement ya en place wana. Yango toyei kotikela yo message oyo, Eliezer, ya mbala oyo ti ozoya awa, biso tokorécupérer yo. Toye kotika message oyo pa bakombata, barésistant nyonso ya Europe, baoyo bakoyamba Eliezer, baoyo bakoyamba Eliezer ya mbala oyo mpo azoya poto, alobi bienvenu. Baoyo bakoyamba ye bakokutana na biso. Baoyo bakoyamba ye partout, ezala na États-Unis, ezala na Washington, ezala na Dallas, ezala na Miami, ezala na Canada, tokolanda ye, tokotia bamoyens en jeu. Ya mbala oyo akozwa embargo awa ou bien akozonga na cercueil na Kinshasa. Moto ya ANR Eliezer, toye koyebi so, toye kopesa mise en garde. Ozolakisela biso la police, bamama wana bayaki kodemander, olekisi bango kuna keno Muanda ne Nsemi abomi la police, Muanda ne Nsemi azobomisa bato. Oyebi Tshisekedi wa Mulumba combien de peuple congolais abimisa na 54 dialogue, na 57 ville morte, bamarche pacifique? Koloba te. Yo ozalaka wapi? Obimeli wapi? Yo owuti wapi? Biso tozoleka na media, toza bajournaliste te. Tozolekaka na media kosala baaudio mpona kolamusa peuple congolais na ndenge babengana Mubarak, na ndenge babengana Benali. Barabi babanda osala bamedia boye kotindela bandeko na bango mpo balamusaka bango. Yango biso tolekaka awa, toyaka komilakisa te, mpona kolamusa peuple na biso, bandeko na biso ya Kasai, ya Équateur, ya l'Est mobimba, bisika tu bozalaki. Tofélicitaki bino le 7, bandeko ya Congo Central, na Kinshasa, partout, Matadi, Seke, Banza, Lufutoto, Kwilufuma, Luozi. Kwilungongo, Kimpese, Lukala, Mbanza Ngungu, Kisantu, tofélicité bino. Tomonaki babilili. Ingeta, tomonaki babilili. Tosengi peuple congolais ya mbala oyo, telima peuple congolais. E nano esili te. Ayinda no akabo, nano esili te. Ayinda no akabo, nano esili te. Tozocontinue, a luta continua, victoria certa. Yango te kotiklo message oyo: a luta continua, victoria certa ya mboka wana. Tozokosenga na diaspora nyonso ya Afrique, bana Afrique Sud, bana Malawi, bana Zimbabwe, bana Brazzaville, bisika diaspora ezali. Eliezer, boyambaka ye susu te. Eliezer, boyambaka ye susu te. E toye kotika message, tout peuple congolais, surtout bino bozoutaka na Congo Central, bapeuple na biso, bokendaka susu pa Eliezer te. Bokendaka susu pa Eliezer te. Bokendaka koexpliquer pa Eliezer te, mpo aza collabo. Akozwa makambo na bino, akosimba yango, après aketeka yango mpa bato ya ANR. Bandeko ya Bundu dia Kongo Nlongi, bandeko ya Mwanda ne Nsemi, bokendaka susu epai ya Eliezer te kokende koexpliquer makambo nyonso oyo ezoleka, nyonso leta moyini oyo azosala biso. Tozomona Eliezer amonaka yango te. Yango toye kotikela ye message oyo ye alobaki: année oyo eza année ya identification. Et voilà, tokomi koidentifier ye déjà. Ye moko si abimi na mpwasa. Tomona bamanifestation ebele esalema, bato ya UDPS ebele bakufa na bapermanence, bato ya Frank Diongo bakufa, bato ebele bakufa. Eliezer alobela yango te. Kaka soda moko oyo abimaki mpo akende aboma baadepte ya Ne Mwanda ne Nsemi, Eliezer azwi foto yango nde alakisaki biso na media. Eliezer, si toyebi yo, ozalaka collabo. Eliezer, oza collaborateur ya gouvernement en place. Eliezer, topesi yo mise en garde. Eliezer, keba. Yango tokotikilo message oyo: esa vez, esa vez, Eliezer, esa vez okomona ya mbala oyo. Eliezer, yaka Poto, biso okokutana na biso. Collabo, yaka Poto, okokutana na biso. Tala vélo na yo bien, tala verso ya vélo na yo bien, tala verso ya pneu ya vélo na yo nanu bien, tala bisika owuta, tala peuple kasaïen bisika ndenge bazokufa, tala na Beni, tala na l'Est ndenge bazokufa, ndenge bazokufa. Olobelaka yango te, olobelaka eloko te. Yo olobelaka kaka makambo mosusu. Kisasa eza kopela moto, Kongo eza na moto makasi. Yo toujours bamission na yo ezalaka na ntina te, makambo wana etali yo te. Okóma kodévier bainformation. Yango toyebi yo na mission na yo, soki tosuki wapi, soki tozalaka wapi. Ya mbala oyo nde topesi yo mise en garde. Cette fois-ci okokutana na biso. Collabo, moto ya ANR, moto ya Kalev, bokóma kozwa bainformation ya peuple congolais kaka wana, bokóma kolia mbongo ya makila ya peuple congolais.